Bonjour, bonsoir, et ça dépend de la herbe talangai, hein? Talaka tete atibi antibam tamimela kabino masolo, hein? Moment ngo ibandi la merveille azazolanda, Cleva la clave azolanda, talaka kayo marina azolanda la minito. Donc mulongo ezebele, oyo kina okombo na ote kubanga te posuka likambo ezalaka, katikati pe ezalaka, mso kozata na katikati. Bonsoir, na pesi nanu ba merci ebele na sponsor na ngai, oka na bengaka nzamba image. Nzamba image, donc soko boya en tout cas ça mokili na po likolo na sendima epenze pesa bravo. Takai ça la qui image à surprise à la bouée au moins toujours tête antibal na page alors même nous basango donc grâce à eux bah merci belé bah merci respect na epinza papa mokonzi hein hey bande korangai fungola matoi okamwa Lisona lelo na elibino ndeko moko kande na ebisaka bino bobenga bosabone kande na ebisaka bino ndeko wana bengi ayebisinga Teta TV na lisolo ko partager na yo na swaki numéro na yo kando bisa soto benga to commenter nyoso wana no o ebisaka biso na swaki numéro na yo yango na ndimi na benga yo po na mekape ko partager na lisolo oyo ezosala pasi Teta TV kanongo lobaka kosalisa na mokili eza mabe to eza malamu kanongo lobaka vraiment. En tout cas Teta TV lisolo na ngai eza vraiment molai te eza mokuse na kana posa conseil yango eza ngana bino nde mutu to répondre ndeko wana ngana bino nde to commenter pa ndeko wana tokoloba ndeko wana ba réponse na biso nde azozela ngo ndeko wana aiki na Mada City lisolo na obeta eza na Mada City donc awa la Mada City aiki na Mada City abala na mobali na ye baboti bana na bango bino boyebi kaka mboka libanda ka ba réalité bele donc ezala poto mona penza bana ba donc penza kozo mona ka betage kaka betage ça te voit na Congo na mboka na omoko atoboti betage mwana mama le kazali mwana mama kuluto azali mwana tata mwasa azali mboko na Mada City donc betage siko tango boti betage wana yimoko faut soit nango tango ngo ke ne musale faut réfléchir nano so na ke musale faut na ketika bana na crèche so na ke otika bana na crèche te faut na benza mwana mama kulutu be mwana biso wa suka aya po akengelaka bana na ngala sima ndeko nzamba yaki kopambola ye abotaki bana na ye mibali misato après ekobota isusu ya mwasi moko en tout cas vraiment sepelaki makasi amekaki mpe kotuna mobali na ye chérie lokwa na boti mwana mwasi to ata koluka cadeau nini okopesa ngai mobali alobaki ok yo nde moto olobala nga cadeau nini nakoki kopesa yo oyo nyonso oloba na osala ngo mpo obotelinga mwana mwasi liboso obotaki bana misato ya mibali obotelinga mwana mwasi yo nde moto koloba ndeko wana bino chérie nga na moni cadeau na ngai eza kaka obengisa petite sœur na ngai cadette na biso aya ikozala mpe mio eta biso mbele tokende mosala ye atikalaka na bana en tout cas nga vraiment cadeau na nga so osali nga ngo na osepela makasi obe na be ok problème eza te oka biso bamama nde tozalaka so okangami na likambo to papa olinga baluka boye mama alobi cadeau nango olobaki leki na ngai foya ok ça va bazosala badémarche basali badémarche nyonso leki ayaka te aye bana mama fongola matoi okamwa kande Teta TV antibal alobelaka bino kaka toujours donc fongola matoi okamwa oyoka lisolo nayebi ke no boza wana soki yo mpenza mbala liboso mpo mona Teta TV s'abonner ozala toujours à la page okozala toujours à la page okozala décité bino bato nyonso oyo bosabona déjà boza à la page donc
moment ngo yango oyo oyo bandi tentative ya memelaka bino masolo oyo konsolaka mitema na bino mso mpe likambo na ye kozala mpe ka près ndenge moko mpe kaka na oyo ndeko abengaki esalaka bien banimero yango wana eza wana bobenga boloba bokoma ndeko wana azozela vraiment azozela leki ayaka te leki aye ntango leki aye yaya présente ye mwana na kati ya ndako yebise ke no moni mwana oyo tozalaka bien na mama na ye tozalaka vraiment bien en tout cas tosalaka vraiment famille ya famille leki na nga famille ya famille eye kosala ke no mama na bango avoyage ayebisinga ke no mwana ngai nazo voyage mais esali ke no badémarche nasali na mwana esimbi te mais nayebi koza fille moko bien vraiment nalingi natikela mwana ngai ozala naye otikala naye vraiment en tout cas soki okoyede ngai ndesko fianga pike no problème eza te noko otikala no ngai mais sikoyo mpona kolia na ye makambo na ye classe na ye tosala nini abi te kose dérange te na lotindela o mbongo ya classe na ye ya kolia na ye ok mwana ngo azalaki na age ya 16 ans atiki na mwana wana eye kosala ke no mama ye kokende comme na moma moko mama tinda na mbongo ya classe te mama tinda so mbongo ya kolia te tellement mwana ngo aza très poli aza vraiment très poli lokola Olivia Lusamba donc na ndenga jete afanda na mwana ana ndekufutela mwana ana classe mwana ana lelo to loba comme na 22 ans na maboko ya fi wana donc penza ya kuswana te eloko te donc très bien pendant donc akoma kwa yaya kaka ya bana na ye okonzima te yaya pa bombelaki leki te ayebisi leki vérité oh leki pa ok yaya nde bongo ekosala leki afandika mwandambu kaka kumosala kwa moko umela mo muke na Mada City no mo bobi ka baleki na biso bautaka mboka na biso ka Congo nde balinga fort donc okoboma bango na fond donc bakoma kokanga ba photo donc penza ba photo nde ba photo donc toyebaka te so bakanga ba photo ngo po batindela bakamara na bango na Congo to ndeni toyebaka te ekosala bafanda lokola ndeti na complexe moko boye wana mwa leki ya mwasi ando bisa siko yana ye wa mkolo wana na biki yana batikaka ye pa fi wana oh ya ketikanga na kuna pa camarade na ngai po nakanga ba photo na appareil na ye comme ça na otiyo tikono ba makamba ba phone otinda ngo na appareil na ngai yaya fandini alobaki eloko te entre-temps yaya azalaki busy na baleki na ye na ndako aotangisa bango mpe azalaki mpe kotangisa bango ntango leka osenga service wana moni mpe aza busy aotangisa bango abeti na okara naoloba na oti obetanga mpe kara naoloba noke kotika ngai kende kotika ngai na pa camarade na ngai nakanga bafoto ne yo moto makambo bafone otindela ngai abaluki abisabi omoni teke na busy na otangisa bana zela so na silisi ebona oke kotiko te tika na obana nano tokende na liboso yaya kipaki eliso te tellement alobaka na ye te tellement aza mwana moko très poli donc très poli vraiment na ndenge ya moke te abetaki ekara mais leki akoma esika okogangela ye oboki kotika ngai oboki kotika ngai oza vraiment motaya mabe en plus po tangaka bible po totanga bible tema mabe penza kolobisa ngai su te komeka kutu ata kolobisa ngai kutu te komeka te mokolo komeka okoyeba nga penza so nazalaka nani ye azalaki na chambre déjà utaye mosala azalaki ne na kati ya chambre ayoki abiteti ya tv antibal eningisanga motu eswanga mbala liboso nga natika leki na nga wana po aza cadette na biso natika ye na 6 ans nayebi comportement leki na ngai te siko mbala liboso nayoka ye amatisa voix bongo aoloba mpe biloko wana alobeli mwana na nga wana na kati ya ndako elekelanga tetative nasengaki ka maîtrise mpo na minute wana soki nabimaki nomo bobika na mboko toza ya Mada City donc so omeki kosimba mwana donc mbila kosilala nao mpenza
akosila na no ezate lokola biso na mboka na biso na beti mwana nga a mwana ngai nazo éduquer na mboka na biso za bongo o awa penzo meki mbila akosilana na openza akopesa na mwana raison yo moko penzo kamwe au regretter vraiment au côté na monde si je savais habiter ta TV na zwaka maîtrise na fanda kaka et ko sala sko na pourquoi na bimana na kena na cuisine na ke ko luka mo eloko moko mais moteme sezo kaki na bopeka kotuna ngapitana za na mwana ngai esu opesa nga rapport yaya mama tala likambo eleki boye na meke ko expliquer petite sœur boye mwana na tika ne ko lobate eloko kutelo ko eloko izate siko na otala ka comportement leki nanga kamo tanduka gelongi antuko kangelongi tongo etanaka te tati antibal tongo etani ngapi nazo obligé fona ke musala kande na tikelaka ye mwana bébé nanga 4 mois na bala nanga mwana nga liboso ana 8 ans nando sala ka biloko papa na sali potopoto na ebisenga bi na sape ka sembla na utiliser ka sagesse na ebisenga potopoto ana lesa mwana azupa boite ando lesa mwana ka 4 sani esa popoto na sala ngomingi te olisi 4 sani moneni 600 ba moko leki azusu popoto na kanda natalika nga na so na landi mwana no sale mabepamba no ke musala obepsela nga journée na zuka potopoto na nga mona lesi mwana silisi na pango si mwana munoko na fandi si mwana na kiti na ndiko se préparer na ngana tombola saki na ngana bima bande kokana ebsaka bino bo fongola matoyi okamwa kande tentative lo bana bino numéro ya ngwana bubenga bo s'abonner bo koma bino moko bo koma po ndeko wana azana posa ba réponse ya nganda yo azozelango ndeko bandiko se préparer akende abima kende musala boy mwana ngwaza kai lo ukangama ayemba mopa yana ya Claudine bongo mbongo na ngai po mwana kwa kanga kasuki ya jete bandeko na ngai bongo mbongo na ngai ona kangaki mwana mama mukambi suki mbongo na nga wana nazana posa nango pona ngina chaba data abi Teta TV antibal taka peta pisanga déjà kanda déjà donc petit nazo linga ko pese chance te poso na pese chance donc na ko beta journée ya obeba na ko beba na fandika nye ya Claudine na loba na yo te mbongo na ngai po na linga na saba megabata bi na baluki kana bisi mwana ayebisa ka opesa journée o ye loba na nga opesa nga dimanche po ba dimanche so peto ke na biso pe église te est-ce que ba dimanche ngo ezala combien yango na mbongo alobaki akopesa yo fanda calme te pona na posa mbongo na nga Teta TV antibal parce que mwana zokota nga doute nde na oloba na eto nini na bisenga bo moni yo banda lelo nani ko mono to kanga suki wana ko kanga ngo pesute soko moni ka ko senga bato ba mbongo boy ko kanga suki wana sute o te Claudine mbongo nga moka suki abimbala moko na pese mbata sima loboko na miso bana nge salenga pe bien te po aza quand même ya bana na ngai pe magaza mwana biso suka mais azo jouer ka rôle ya ka bana na ngai po no jouer ka lokwa mwana ngai et pesa kinga vraiment kanda na ngina tombola saki na ngai po na bima mwana kokisino inanete leki na ngai ye na mboko na bengisi akokisi même pas une année akokisi même pas 6 mois kande na bengisi na nina tombola saki na nga pona bima azoyebisa mwana ngai Claudie nga na okende donc camarade moko voisin moko kaka na esika bafandaka na complexe na bango yaya mpe ka moto apresentaki nga na okende naoke kokombela ye mimi ndako naoke kombela ye mimi ndako nayebi mpe ere na ozonga boye te boye baka ndeni boko se protéger Teta TV antibal nayebi ke yo nde muto memaka penza sango information ya solo penza ezalaka pa na yo te pa na yo vraiment
yo nde moto memaka penza bato ba répondre ba yebisa ngai na sala nini na benga na ye na ndako na ngai na zongisa ye na Congo to na sala nini aza vraiment na baposa ba réponse na bino nga na bino to koma to benga ye to consoler asala nini po leki akome poli moko donc okoki ko imaginer te habite ta TV na pese na punition alambaka sute asimbaka biloko na ngai te nga mona dolamba biloko na ngai nga mona dokipe mwa ba na ngai pe na zui décision ya kotika mwana nga pa voisin na tika ikakese eloko te Teta TV ekufeli nango te na tika kaka siko na minute o Teta TV po mwana wana vraiment nga na oko supporter te na ba moment o pe lisusu eko sangana na sala nini na benga na e to na sani motema ezosuka yango na bi Teta TV aka na eko te ate amemaka sango ka bino na Teta TV nde bo partage kango nde bo komaka bo komantaka numéro yango wana bo komante bo benga soki peza mbala liboso yo po landa ngai s'abonner kota à la page kozala décider ata mokie bye merci. Hey mokili makambo ngola matoi